Eddy Badiata, le message a été déjà lancé. TikTok, tok, kofinga mutu pour na Fally te. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Mais bon, là, na dessus ya carte par rapport à message wana. Vérité ebimi eza somo. Bokokama makasi, libre commentaire. On revient. Eddy Badiata adiminuer bino bandeko bozwi. Merci. Telelongi nyama soko muntu. Ba diminuer bango tout. Ah. Bato babandaki kofinga bato, bosala bango sikoyo chasse à l'homme, boluka bango. Directeur Eddy Badiata, merci beaucoup au peser valeur na yo. Pour sauver artiste. Oyebi Eddy Badiata na bano ndime taka directeur. Na bano ndime te. Mais lelo vraiment nakomi kondimi ata moi c'est 40% quoi. Omanka Nzambe respect, bafia misapi. Nzambe asali yo mwasi biloko bapesi ya mibali yo okomisi biloko nosakanaka nango. Bafia misapi, bafia bampoka ya bapwasi, bobebisi bana bato na veni, kozwaka bana basi, kotiaka bana basi bato ya misapi. Mponi ba bêtise epola-pola mpo mayebe epola boye. Mpo komona vanda azoloba monoko ezobimisa basoi na suka lokola ngulu ya kapela. Ozofinga, ozomona mwasi na age wana, ozo lata liputa ti. Lata liputa, vous trouvez ça normal un grand artiste comme Fally. Bato baotambola na nsima na ye wana. Vous le savez très bien que Eddy Badiata auti kosala annonce moko que ba musicien, ba journaliste nyonso to ba chroniqueuse nyonso bafingaka bato, bareglaka ba compte na bango na kombo ya Fally Ipupa, bakoki koloba lisusu kombo ya Fally Ipupa na ndenge ya ba régler ba compte na bango kofingela bato te. Si vous avez besoin de parler de Fally Ipupa, bolobela ba date ya Fally Ipupa, bolobela carrière ya Fally Ipupa. Je l'ai toujours dit dans mes émissions que lelo ne vérité, je pense que Eddy Badiata yo atali pe émission nanga musala na biso totangela eza kokende kofika bato te. Eza ko régler ba so besoin poto sala musala no très bien. Combien de journalistes bakenda ba poto, ba mamilela ba papi mbombo bakendaka ba poto, bafingaka bato te. Lobeso lelo comprendre que musala ya journaliste yango ekoloba biso ba journaliste faut tozonga ne na musala na déontologie na biso. Lelo bato nyonso bafingaka na kombo ya Fally. Est-ce que émission na bino kotalama lisusu po bino kofinga mezaki boye bofingeli Fally bato émission etalami. Lelo siko Eddy Badiata alobi oyo azali professionnel asala mosala ne professionnel. Place tokoyeba ba vrai na ba faux, place mai na mafuta ezokabwana nde awa. La mer rouge se sépare maintenant. Ba chroniqueurs na ba chroniqueurs, ba journalistes na ba journafingi. Lelo tozoyeba na qui font du bon travail et qui ne le font pas. On n'est pas censé venir pour parler de Fally Ipupa. Fally Ipupa beaucoup de dates. Ah, na, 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 na tournée ya munene. Okovandela kaka tournée ya Fally, osali pe mission kitoko. Okovandela le choix de ya ba fan ya Warrior bokopona place ni Fally Ipupa obeta na Kinshasa, osali longo analyse. Te Fally Ipupa tomoni stade boye te, place bokozala moke, place bokozala moke. Okosala yango analyse pe bimi pe kitoko. Au lieu bando bana kofingelaka moto Fally Ipupa oyo ye moko lelo ba comprendre que kofinga eza nango important te. Merci pe na héritier Watana balobela pe Dadi Mola. Ndenge aya kofinga Ferre Gola. Lelo ba leader bakomi ko comprendre que faut bazala focus na carrière na bango, bazala focus na musique, na la bonne musique, na ba salle, na ba spectacle, na ba lumière, na biloko ya bien, ke na ba impolitesse. Eloko ebomeli bato cop bato bakina encore défense arena. Ba comprendre que Fally Ipupa asala car asali eloko ya monene. Au lieu boteka l'artiste, boteka événement ya monene wana, bokenda kofingana fingana na bino. Lelo bobebisi bato ebele cop. Bana ina, bana ifasik, bana nyonso kosala mosala. Lelo ndenge ozotanga classe, luka ozala papi mboma, luka osala mosala no kitoko po lobo okende poto. Oyeba kolobela artiste, na oyeba kofinga nde bato. Impolitesse totikela yango ba impoli. Mosala journalisme totikela yango bato bazali na motu esalaka. Merci na Eddy Badiata. Merci na ba leader nyonso ba comprendre que insanité, impolitesse ya sous na place te na musique na biso. Compétence nde toi nango besoin na musique à Congo. Bravo. Nayebi que ozalaka compétente. Tokomi na suka.